shalom, shalom, shalom. Bana na nzambe, basali na nzambe, bikele munyo soto kelema na meza nzambe na pesi biso ba shalom na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Na ye la présence na biso na moment oyo partout aux hommes les 4 comme qui les 5 continents il y a comporter la bonne nouvelle sango malamu onkolo pesi biso to kabula ensemble na mukolelo. Sans plus tarder, thème na biso intitulé Qui est de Christ zamutuna. Qui est de Christ? Nani azali oya Kristo? To bondeli tokoza eyano na makomi mosanto oyo molimo santo apesi biso to kabula partout aux hommes. To bondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Zambé malamu Zambé na nguya. Kolo merci pour la disposition et mitema na biso, yaba ami na biso. Merci tout d'abord pour la thème au pécibition qui est de Christ, nani azali à Christ. Motuna na ebi ke molimo santo zali bien placé, repé sa biso et yano. Po zali motuna. Ngwana tikate molimo santo zala kati na plateau oyo na mission oyo neuf d'esprit. Bande ko nyonso bakolanda biso Nzambe. Tikate molimo santo za place na ami na bango afin que molimo santo sosolisa bango makomi oyo na thème oyo qui est de Christ. To bengani ngwana so na satana na plateau oyo na mission oyo neuf d'esprit pe na bandako ya bandeko na biso bafungoli bikuka mitema na bango wana bamba mwa na Nzambe. Satana misane to refouler, to repousser, to tindiki bango ba kene mesika bikako au nom de Jésus. Kolo merci pour que la ba nota ono sutan to senga kana kombo Yesu Kristo. To ndimi lo sambo na biso sini koyo kama na matoyi na yo ya wona bibele na kombo Yesu Kristo to senga na kondima to lobi amen. Oui, toujours le thème on m'appelle Sibiso qui est de Christ. Nani yango azali ya Kristo. Donc bazoko tuna mutu moko, bazoko tuna tata moko, bazoko tuna mama moko, bazoko tuna sœur, frère moko, oya koma mo Kristo. Oya koma mo Kristo, bien koma mwana Nzambe né de nouveau. Qui est de Christ? Nani yango azali ya Kristo. Soto zongi makomi mosanto zali kotali sabiso Yesu Kristo tonga bandaki ministère na ye etanke mwana Nzambe o atinda maki aiki na moi nanse tanga bandi mission na ye koluka banani oyo bakozala ya ye banani oyo bakondima maloba na ye bakomandema na ye banani bato baake ebele baaka ebele oyo badesidaki selo bango balanda Christ bakoma ya Christ mais moke oyo batikalaki oyo bazalaki confirmé bazali penza ya Christ tala motuna na biso qui est de Christ. Donc Yesu ntango azali kobenga na mateya ya repentance na mateya ya confession bayaki ebele 5000 balie mapa 7000 balie mapa bayaki ebele mais bango tutu bayaki o bazalaki ya Christ kaka mwa ndamba moke batikalaka. Alors pona kokata na mukuse tokotanga na quelque passage biblique pona kokata na mukuse même kuto batikalaki 72 disciples oyo Jésus Christ atindaki derrière bakena koteya sango malamu apesi bango pouvoir autorité puissance babimisaki ba démon babimisaki bato malade Satan atosi bango bademon batosi bango bayezongaki na sengo mais bango tute bazalaki ya Christ. Suka nango batikalaki 12. Pena 12 wana moko bazalaki su ya Christ to bengi Judas Iscariot. Ye pe alongaki kozala ya Christ mais batikalaki 11. Mais le qu'on a plein Yesu Masiya faut bazala 12 Matthias abakisamaki. Donc bangwana babengamaki ba Christ. Bazalaki ya Christ. Pour ni bazalaki ya Christ balandaki ba commandement ba enseignement ba mikitisaki lolenge Christ alingilaki bazali la bandimaki yango yango bazalaki ya Christ oto bengi ba disciple ndeko okoma mwana Nzambe eza bien kokoma musala Nzambe eza bien mais est-ce que ozali ya Christ kondima na yo tango ndimaki sango malamu ondimaki ona motema moko bien ondimaki ona deux cœurs bien contre cœur c'est ça mutuna. Et tout le monde qui est de Christ. Qui est de Christ. Tout un passage biblique. Ah bon, le biso, tu découvrir banane au bazali à Christ.
esengeli bazala lolenge nini bazala na nini lolenge ni bakozala tout d'abord ba oyo bazali ya Christ ba oyo bazali ya Christ bambuma bango monanaka deja emonanaka ndenge Yesu apesaka ndakisa nzete nyonso tu bokoyeba ngo na mbuma nango soko moni manga oyeba na nzeta manga soko moni savoka oyeba na nzeta savoka soko moni lipela oyeba na nzeta lipela pozo mona mbuma lipela na kati na nzeta wana ozo mona mbuma ya manga na kati na nzeta wana ozo mona mbuma savoka na kati na nzeta wana donc elakisi nzeta ya savoka mais soko moni manga komi na nzeta lipela non yesusu yesusu nzeta manga te non on est comme contraire yangwana ba vrai o bazali ya Kristu bambuma na bango emonanaka na misu na bato ezaka na kati ya ame oyo molimo santo abotaka nsima nango emonanaka na misu ya bato komo bato ebele bazalaki ya Kristu te bazalaka méchant bazalaki colérique bazalaki koswana kofingafinga mais soki molimo na Nzambe convaincre ya komi ya Kristu aye na ngambo ya Kristu bambuma emonanaka omona changement comportement est changé, caractère est changé, langage est changé, maintenant le langage des démarche est changé, ne l'atelier est changé, bamboume monani, moli monsan d'abord bamboume ke wana komi ya Christ, atika le susu ya Satan ate, tanto ba qui est le Christ donc, bata Satan pe bazali, mais ba c'est l'église, na corps de Christ, mais baza Christ te, baza ba envoyer de diable. Pour qu'il ne ressemble pas trouble dans quatre assemblées de saints. En tout temps, ma commis. Dans mon candidat romain, chapitre 8, 9, verset 9 à l'obéki, qui est de Christ, il y a une réponse. Si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Réponse est le bossango. Mais si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Ce qui moutou, yo benami chrétien. Obengi mozali ya Christ awa makomi mosanto lobi na Paul nzela apôtre Paul na Romain apôtre Paul inspiré par l'esprit de Dieu ayoki sango ba chrétien ba comme bele na lingomba ya baloma kuna ba chrétien comme bele me tanga yoki sango musubi ba chrétien bizarre comportement bizarre caractère bizarre ko swana na kati ko ira na kati non esprit ya Christ on apôtre Paul na lata o ikitisa ngai nazalaka munene kombo nanga Saul les grands mapeka likolo nazalaki mutu moko munoko mbeli lelo apôtre Paul nakomi le petit kaka molimo ya Kristo wana ekomisenga muke omikitisa soumission obéissant mais comment bandina ndengona na kati na lingomba na nkolo na assemblée des saints basona swanaka bayinanaka baki ennemi division non wana bazali ya Christ te pour nini esprit de Christ sa kati na bango te alléluia apôtre Paul dit non mukande komami na inspiration divine ya molimo santo apôtre Paul tindi lettre et kende na lingomba baloma kuna non si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ il ne lui appartient pas. Ata bazo bengo Christ na kati na lingomba. Ata bazo bengo diacre diaconesse. Bazo bengo soki pasteur, évangéliste, les 5 ministres kuna na kati ya na kati assemblée de saints. Mais ce que zakaka un esprit ya Christ te baka appartient à Christ te. Il le bazala qui clair. L'être est commis. Bande kuna lingomba batangi. Ebino oh donc batebele tozalewa. Tozan l'esprit ya Christ te. Bato bango bamiye baki bakotsaki mbuma mabe kati na bango ya koswana ya kokabwana ya division ya koyinana ya kokosela tu makambo bafote moyage ezalaki na kati na bango bandimi wana mais bazo komebenga bazali ya Christ mais or que molimo santo ezalaki kati na bango te molimo na Nzambe ezalaki kati na bango te bamikotisi bango komba chrétien mais bazalaki ya Christ te Christ ayebaki bango te Yesu ayebi bango te apôtre Paul comment l'être nabi bande kwana te oba mikotisi obaza nga comment ceux qui baza nga baza molimo na Nzambe te molimo santo onga na sengile bina papa eza kati na bango te ba chrétien ndenge nini non baza nga iste l'être comme qui donc yungulu mama
papa ozolanda ngai bato baleka na mboka bayebi ke soki batuti bikeli nyonso ya bikeli me ntango bayungolaka nyonso bimaka bikeli te baza na posa fufu nyonso bimaka fufu te ntango batutaka bikeli batuti yango na libuka ye baningisa yango na mashine ebimaka nyonso fufu te na bangenze ebimaka bangenze na kolia yango te okolama fufu te me nyonso euti na manioko euti na bikeli bine bangenza baboka yango quelque part mpo na nini eza fufu te baza na posa fufu ndenge moko lettre ekomi na lingomba ya baloma kuna apôtre Paul inspiré par l'esprit de Dieu si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ il ne lui appartient pas donc mutu wana azangi molimo na Christ donc Saint-Esprit eza kati na ete azali ya Christ te aza moniato yango wana bandeko lelo maloba oyo nga nalobaka ntango nyonso tu ntango tozotanga bibilia toyebaki eza na bato oyo bayokaki maloba sur place maloba ekutaki bango lettre ekomomaki na apôtre Paul inspiré par l'esprit de Dieu ekutaki bandeko bazalaki lolenge wana bazo kobeta tolo toza ya Kriste nayembaka naza ya Kriste nazali protocole naza ya Kriste nazali intercesseur naza ya Kriste nzoka Kriste azomona bango baza na molimo na Nzambe te kati na bango Saint-Esprit oyo Yesu Kristo asengela biso pona esunga biso eza kati na bango te azali kati na bango te azali kotambusa bango te malgré koyemba na bango malgré kidiakonese na bango malgré intercesseur na bango malgré ki protocole molimo na Nzambe aza kati na bango te ye te mutatindaka bango bamitindaka bango moko alors koyungula ekotaki na lingomba baloma molimo mosanto témoin bayungolaki bato bazalaki ya Christ te banda komebeta tolo baza ya Christ yango te moto okabola qui est de Christ. Donc l'être ezalaki inspiré par l'esprit de Dieu eyungoli bandimi na kati na lingomba misala bango bimi mpwasa abi donc nzozo zakano ya Christ te ato teyaka ato yembaka ato binaka ato parlaka langue ato loba prophétie nzoko zakano Christ te. Donc Nzambe abimisa bango mpwasa na nzela molimo santo bato ebele bakutamaka wana na lingomba baloma bazalaki na molimo na Christ te tant que molimo na Christ molimo santo azalaki kati na bango te abanda ko diriger bango te na ba faux prophète na ba faux pasteur na ba faux banal évangéliste na ba faux docteur ba faux apôtre ba bimaki wana molimo na Nzambe eza vérité eza lumière Seigneur ekotaki na kati na lingomba eyungolaki ba oyo bakimaki ba oyo bandimaki ba changer ba koma penza ya Christ ba changeaki ba se repentir encore ba se confesser encore bandimi maloba na Nzambe bandimi lettre apôtre Paul akomelaki bango abi oui misana biso sofunda ke non tozali ya Christ te po molimo ya Christ za kati na biso te Saint-Esprit za kati na biso te ba changeaki lelo pe tozomona mangombo na biso nyonso soit disant toza bachrétien tozali ya Christ nabala Yesu nasalaka Yesu na liboso ozokoyemba voix angélique donc soko oyembi te donc mokolongo église koleka bien te parle en langue l'église oyo tolobaka en langue baprophétie soki ekwei yo kaka osolaka na Nzambe mais soki balandeli yo na liso ya molimo okomona bambuma na yo ezokofunda ke oza na molimo ya Christ te oza na molimo santo te kati na yo nyonso osala mpona kompressionne bato bapaster baévangéliste kompressionne bato bazotala kati na assemblée de saints nzoko oza no ya Christ te yango wana bambuma ezokomonana misala no ezokomonana awa leti ntango akweyaki na lingomba bato achangeaki biso mpe lelo ekweyeli biso ozolandanga mpe ndeko ozolandanga wapi na kontina nini na pays nini na ville nini tala bomoi na yo eske ozali ya Christ mutune tunami qui est de Christ eske yo mama yo tata yo jeune fille jeune garçon oza ya Christ et mais soko oza ya Christ eske molimo na Christ aza kati na yo molimo mosanto aza kati na yo po molimo mosanto sa akita apôtre Paul na ba Corinthe azo inspiration bi non apôtre Paul bato nyonso bandimili ngai Yesu Masiya o bazali kosalenga kolanda nga baza temple ya molimo na Nzambe
nzamba tongi bango comme ndako baza temple molimo mosanto afanda kati na bango soko za ya Christ molimo santo fatambusa yo okomitambusa yo moko te soko za ya Christ molimo santo fa za kati na yo fa diriger yo metala bandimi ba orgueilleuse bandimi oyo bavimba lokola levi alingi te ke molimo santo atambusa yo amitambusaka ye moko so akoti na assemblée de ces les mois les ngai yango etindaka ye molimo santo fanda kuna tika ngana na sala musala nzoto na ngai ye baka bambuma ya ndenge wana molimo santo azakati na yo te l'esprit de Christ azakati na yo te yango wana mangomba na biso ezokovole te mpona nini baebele toza na kati ya mangomba na toza ya Christ te malgré tompesi komba chrétien oh so totanda mokili bangomba ebele okobenga lingomba na ya bakristo mais tala misala bazosala kati ya lingomba na boyi kotanga bakombo ya mangomba ebelebele tozokomona neti bangomba mosusu ese soko bazali mpenza ya Christ kuma bafukamelaka mutu bakosala molongo 1 km 2 km mutu na liboso na kiti comme roi comme reine oh na basinzeli bagarde corps bazogarde avant bokoma ba ezali na kende na kofukama eske bato mpe baza ya Christ molimo na Christ eza ndenge wana soki nzambe apekisi kofukamela mutu te me bango bafukamelaka mutu eske lingomba baza bakretien non misala ezomonana bambuma ezomonana baza bakretien te baza ya Christ te molimo na Christ akati na bango te basalaka na sentiment mokonzi na bango mangomba mosu okomona omutu avazwa bateme fo batie na sa drapeau eske lingomba wana eza ya Christ e bandimi wana bandimini Seigneur Jésus comme Seigneur Sauveur bazwa bateme na drapeau Yesu Christ oki bateme na mai na Jourdain mais bango na sa drapeau babati bango eske baza bakretien azobete peto naza mo Christ ayembelaka Christ nasalaka Christ non esi misala ezomona bambuma ezomona baza ba Christ te ezebele bamosu bakumelaka bikeko bapesa bikeko bakombo basala bafoto o yesu te aza na soki demoni ni wana bafukamelaka eske bato wana baza bakretien non baza ya Christ te mpo molimo na Kristo akati na bango te yango wana bandeko na ngai nzambe asunga biso tofongola miso molimo ya discernement tosengaka ngo tososolaka bana bazali ya Christ bana baza ya Christ te non tokokondima te bakosaka biso lokola bamike yango wana oyo te teme na biso qui est de Christ apôtre Paul alobi na vérité abi bato ntu oyo bazangi molimo na Christ baza ya Christ te baza ya moniato baza bafotocopie baza lokola balivre na kati ya bablé donc mokolo na bango ezali soki babongola mitema te basorepenti te bayemba molimo na Yesu Masiya bayemba molimo santo babota bambuma digne ya Saint-Esprit yebaka bakokende na moto bakotumba bango nde batumba balivre po livre eza nécessaire te batiaka na grenier baza na posa bablé yango wana ndeko na nga passage mosusu eloba na biso na mokanda ya 1 roi tozonga na Ancien Testament na mokanda 1 roi chapitre nango 18 na verset 21 jusqu'à quand clocherez-vous de deux côtés si l'Éternel est Dieu allez après lui awa nzambe atali bana Israël nzambe atali peuple élu peuple choisi par Dieu amoni bango non bazo ko clocher donc bazo sala 2 mètres basala satana basala nzambe histoire za mulai tokatika na mukuse za histoire ya bana Israël bakome konguma mela nzambe Baal bakome konguma na nzambe bikeko ekeko lobaka te ekeko sala keloko moko te le dire le soleil bazo konguma mela ye nzambe bino naza fatigué na bino ngam na pona bino parmi bikelamo bo servir ngai bo salela ngai bo ndimila ngai mais comment bo ndimi su nzambe ya Baal ozali nzambe ekeko envoie des diables Satan te ba démon kati na bango bino bozo kumba mela ye ko pesa bino bo moite alobaka te anosaka mbula te apesaka bino mapate alatsaka bino te apesaka bino richesse moko te mais comment bongumba mela abina lembi nzambe abina lembi liyebisa bango mosala nga na lembi bapona kino ntango nini bakosala nzambe mibale bakisala bale basala ngai bapona nzambe bango balingi kosala mpo nini molimo na nzambe ezalaki kati na bango te moto nyonso asalelaka satana
Moutounou sasalaka envoyé des diables. Azana moli mon nzambete. Azana moli mon nzambete. Donc ma démon matinda kasala musala. Nzamba bi bon décider. Bon décider. Mais souka nango histoire za mulai ba décider ki obandimaki kotikala na musala nzambe batikala ki bakomi ko servir nzambe ya solo. Yango bande kopé belé tozana moma oyo. Maloba oyo était yamaka dans l'Ancien Testament. Pour bâton bazalaki peuple li. Biso peut-être peuple li. La nouvelle alliance. Koko moment dans Nzambe, ils allaient donc. Nzambe tapona kabiso. Tous ala convaincu na molimo, mo santo. Aponi biso. Eza donc. Eza na makasi na biso motali grâce. Ya Nzambe likolo na biso. Mais tant Nzambe a péché donc wana koko moment dans Nzambe. Mais faut landaka nzela na ye. Faut landa nzela na ye. Faut que tout soit lingi. Obéissance. Kotambo no banga Nzambe. Si on a tout na biso, jusqu'à quand? Bino bondima boko mabala nanga, nanzela Seigneur Jésus. Mais jusqu'à quand pour ça la 2 mètres? Bo ça la maman, bo ça la Yesu Masia non, bo pona oy bolingi ko ça là. Bo ça libre. Bo ça libre ko pona. So bolingi maman ba richesse, bo kena côté richesse. O satan no tel sabino, mais bo so bolingi Yesu Masia. Bo supporter ba passe minyoko. Bo landanga, molimo mo santo ko sunga bino, ako kamba bino. Tozo mona mangomba na biso belé na tango yo. Batu balingi matin ezali koseplisa bango ya kopambola ya kozwa misoro ya kozwa mibali ya kozwa basi ya kozwa bana ya kozwa promotion ya okende ba voyage ya mimbongo ya minene okende Dubai okende Chine okende États-Unis d'Amérique wana ba profession kweya batu balingaka bisika ndengwana seme 50 yo kozwa 5000 seme 5000 kozwa 25000 il y a pas bien matériel maman richesse. Seigneur, j'ai dit non. Moi, tout à coup, servir des mecs à la fois. Pona, vous êtes libre que pona. Ce que servir, c'est Seigneur Jésus. N'a pas pu se mourir mon angaï. Mourir mon sang de nenda au kamba. Au kamba yo. Mais ce que servir, c'est Seigneur Jésus. Qu'est-ce que Satan? Mais ça, on a eu dans mon kolasuka. Boko le sika moko. Boko liamino. Boko swamino. Moto oyo kufate. Na katikati ya laki ya moto boko zika kuna. Ya mwana ndeko. Liloba oyo kweli biso. Nzamba zo tuna biso. Est-ce que yo zali penza ya Christ? Mais ce que c'est le Christ pour na nini okotika kotambola ka banzela mabete. Pour nini okosala kaka satana na Nzambe? Non, oko servir des maîtres terre. Combien de basala Nzambe belé? Oh soi-disant naza musala Nzambe, naza ministre Nzambe, naza diacre ancien, naza fidèle. Mais na l'église akozanga te. Mais sur l'église, il y a beaucoup de gens qui ont banganda, qui ont banganga, à quel cas succès? Non. Bona, Nzamba, albaki na bana, na komi fatigué. Yesu Christ, azali ko le na boka droite à papa, lui, na komi fatigué, na azali ko intercéder pour nabino. Yesu tika bisote. Azali ko intercéder pour notre papa. Nzamba azusilika. Na bomaye, na longola bango abite papa tika na mamuke. Yesu azali kolela, azali avocat na biso juge, tika bango nanu. Peut-être le ballon na kotinda mosali, babongo le mutema yo kainga ka mutema, kino ka au servir des maîtres à la fois. Au servir maman, au servir Seigneur Jésus. Yeba ka uzana molimo na Yesu Masiate, égal à molimo santo. Molimo santo azakati na ote. Zala na molimo santo pour nous servir à Seigneur Jésus, o azali maître na biso. O ya kufila biso na ikulusu. Mutu moko ta kufila ndeko nanga. Yesu Christ a kufila biso mona pasi. Po tolongwa na ngambo na satana. Tolongwa na via masumu. Tolongwa na condamnation à mort. Tolongwa vie éternelle. Mais comment? Na kati ensemble de saints. Sœur. Ozo sala misala mabe na kati. Frère. Ozo sala misala mabe na kati. Ozo koyemba. Ozo bete be streamer. Ozo l'intercesseur. Ozo modérateur. Mais faut ça modération. Frère. Okome de diamba na yo. Olango na diamba. Olango na ba 20. Ouais personne zunzu. Nda pesa nzunzu molimo santo. Ezate 20 personnes nzunzu. Diamba ndo personne nzunzu te. Bato azo mono zo bina. Ozo kamba na ngwenzo ka nguya diamba, nguya 20. Ou tu comme la 20 ce qui whisky. Non. Ozo saka na nzambe, nzambe ba saka na ete. Changer ndeko na ngai. Omiye bisi ko zali frère. Omiye bisi ko zali sœur. Sœur, intercesseur monene par la langue. Ba prophétie pas ma pamba. Mais butu nyonso samedi. Ou tu na boîte. Butu nyonso samedi. Ou tu sala kindumba. Après na tongo ye
na ndenge ya luzitu bebana kikongo luzitu ya respect musantu penza donc on dirait Marie abotaki Yesu Masia oye penza na kimino sunjoka o utakiliza ko sala soki makamba bosoto non obomba banzambe tende ko ngai jusqu'à quand Yesu atuni yo o savi ngai o savi satana pona aux libre qui est de Christ mutuna tunami batu nyonso baza Christ molimo na nzambe oya ya mtatambusaka bango mtatambusaka biso za la ministre oza l'ancien diacre diaconese oza la fidèle na département nyozali batu nyonso o bazeli ya Christ molimo mosantu mutatambusaka bango soko boy molimo mosantu atambusa apôtre Paul bike baza boza ya Christ te non non molimo mosantu akoko shomaka te yango na bandeko na ngai totanga so passage moko tana biso kende na oshite abolobi na biso na mukanda ya Luc na mukanda Luc chapitre 12 na verset 20 à 21 mais Dieu lui dit insensé cette nuit même ton âme te sera demandée te sera redemandée et ce que tu as préparé pour qui sera-t-il et ainsi de celui qui amasse les trésors pour lui-même et qui n'est pas riche pour Dieu. Awa istoza mulai na kati na mukuse. Awa mutu oyo abeta kitono ba richesse na ye. Ma beti tono ba richesse na ye. Mazo ninga pasa la sous Seigneur Jésus. Seigneur Jésus non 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 non. Kele na koteka ba umengo na yo. Teka ba umengo. Pesa na babona bongo landa ngai. Pongai na richesse ekotoyoka na te. Ponga na ye kopesa richesse spirituelle, matérielle te. Mais qui a atali no bon mengone matériel oh non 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 non. Motema nangeza wana na richesse wana. Bonga na tika richesse na ngai. Na landa Yesu Kristo. Na zomona zotamna basanda. Ilamba kutazanga nkoma. Azanga ngutu mpunda. Ndako kutu nepisoka lala ka wapi? Kolia kutu nepisoka linda ka wapi? Bonga na tika richesse na ngai. Obi non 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 non. Motema ya mutona ezalaki na bomengo. Na babie matériel, na maman, ba richesse. Nzamba lobi non non. Oza zoba, nzamba benge censé ça, c'est zoba fou. Oza fou. Yo kanisi ba richesse no wana, ya mwa ko sauver amina yo. Ba richesse no wana, ya mwa ko sauver bomoina. Non, ba richesse azali putulu, eza mabele. E utakile mabele nganza me sa mabele, ba or utele mabele, ba demo utele mabele. Pétrole na sama ngana pesa ba richesse wana. Mais ce que tu monté ba richesse, oza insensé là c'est fou. Oza zoba. Oza ngamayele. Vie éternelle yango na porte na yo, ozo ko refuser vie éternelle. Olandi ba bien matériel. Abi oyebi kutu valeur amna ote. Nzamba beke. Oyebi ke amno na ko senga na butu. Na ko senga amna butu na epe non, pesa nga amna ngai. Okende na wapi nzaba benga kezoba ozo tia motema na ba richesse oyo na lola kutu ba biango te ekosuka awu na moyi na se ba richesse o na lola kutu ba biango te ekosuka awu na moyi na se yango tia motema nzaba benga kezoba kaka na butu na ko ya kosenga ami na yo na zwengo okosala ngani osangelo ko mokote yango bandeko na ngai ba richesse spirituel est très important par rapport au matériel. Pour le matériel, nous avons ça salam avant salamutu. Ça salam. Pour na mutu no surtout. Pas matal ba ki mutawle na mutoki na. Ça salam pour na mutu no surtout. Mais nous avons na posa amina yoko kende ba mukola suka. Soko tie bomengo liboso. Amina yoko kende wapi c'est ça le problème. Malamu ozala ya Christ. Malamu ozala mwana nzambe. Oko mwana nzambe. Tozwaka ndaki se belé, totanga passage mingi. Tango nous sezalité. Totanga passage mingi. Il y a pauvre Lazare, na riche. Les deux personnes, moko riche, mais akendeki na richesse ni wapi? Etikalaki. Metala mtazalaki na richesse spirituelle. Pauvre Lazare, azalaki pauvre le matériel. Pauvre matériel, na kolia na kolata pauvre matériel. Mais richesse na ezalaki na lola vie éternelle. Le loza na sika répond tout tanga kangote pesa biso maele yango na ndeko na ngai soki nzama pamboli yo
Oh, comme riche, ils ont bien. Ils ont une richesse matérielle, ils ont une richesse spirituelle. Oh, ils ont porté une vie éternelle. Pour une richesse matérielle, ils ont une nous avons ça là, on te propose ça sous bon mot. Et c'est pour qu'on a bien abisso. Il y a moins de konangai. Passage à sous quand on a lu Kotanga. Vous avez le choix de votre choix. Faites ce que vous voudrez, dit la parole de Dieu. Dans Actes 2, 38. Actes 2, 38. Awa, bazo banabiso, tout pona, choix nabiso, tout ça na droit ko pona. Olingi vi kakayo. Oboyino vi kakayo. Mais conseil ya nzambe loko tozali bikela monaye, tokoma bana naye, biso tokoma bana naye, tokoma sa naye, to mériter le royaume de Dieu. Yangwana mutune tunumaki qui est de Christ. Bato baza ya Christ, batambusa makana molimo na nzambe. Pour eso Christ abaki papa. Tika molimo sanda kita, ake no kosala secours et pas na bango. Nzambal baki na Yesu Christ baki na baye koli. Bozala wana chambre haute na Jérusalem. Po na senga molimo na nzambe pa papa po sunga bino. Po Satan na zala na moyo na sena ba démon. Akotika kabino te po ba ayebi ke boza yanga, bokomi yanga. Assurance ezalaki passé de Jésus. Amati akei tant ekokaki asengaki molimo na nzambe et pa papa tindeki molimo santo. Sante tout ça kita. Yangwana bato nyonso baza ya Christ batambusa makana molimo santo. Ozala ministre, ozala ancien, diaconesse et diacre, fidèle, ba membre encore de Christ. Totambusa makana molimo santo. Ce que c'est à Christ, molimo santo de kotambusa. Yangwana de kotala bomo na yo. Est-ce que molimo santo tambusa kayo? Ce que molimo tambusa kayo? Pourquoi oko bomba makomi na nzambe te na motema na yo? Pourquoi otambusa ba commandement te? Mais ceux qui ozali ko sala makambu ya mokili baka molimo na nzamba azaka tonde tete nzamba pambola maloba na ye na kombo Jésus Christ azala matoye ko yoka tata mama jeune fille jeune garçon biso to kenda ko sambe na ensemble des saints soki ozali matoye ko yoka o molimo santo lobi na mokalelo na nzela simple instrument to bondeli papa to pambola to kumbisi yo otuni biso motuna ki ya Christ na temo pesi biso kolo pesi biso ya non ba passage biblique. Tikate maloba oto yoki ba passage biblique ezo place na ba âme na biso. Ebota bambuma. Changement côté ba vie na biso. Ba biso oyo tozana na Christ te totamsama nzoto. Ba posa nzoto, longola biso na posa nzoto. Longola bandeko nanga basi pe na posa nzoto nzambe. Molimo santo sunga biso. Oyo nyonso na baboti mbuma pe babota bambuma. Pote ba koma ya Christ. To bengani misala satana na basala nzambe na bana nzambe. Oh, ezali kozongisa bana nzambe sima. Tikate tozala concentré na nzela molimo santo na mosala bengi biso. Kumisa mano change la manayo. Merci pour na mokolo kitoko pesi biso enseignement oyo. Kembo lokuma zongo na mboka no. Onde lo sambo to bonjulio na kombo Yesu Kristo. Ozali nkono mokoni pe biksi to lobi amen. Merci bandeko. Ezala ki mungo mananganga na nzela ya le neuf fruits de l'esprit. Kolo apambola bino wana tokutani. Balasima, à la prochaine fois. Bye bye. Bye.